Bonjour, Mandeko Batali, à chaîne Naviso, la pierre rejetée. Mendinga na linga koloba, la pierre rejetée n'est pas restée rejetée. Elle est devenue la principale de l'angle. Wana pona beta, c'était na likambo, wana pona lobaka ete. Ya solo ba mingi, toko koma la principale de l'angle parce que après avoir tout regardé, on vous a obligé, oya kosu ki se pa Naviso, po e pa Naviso ne, ma solo ya mikolo ezali. Ma solo ba responsable. Une télé suivie par des responsables, faite par des responsables pour des responsables. Alors, te coupé sambo te mingi, na moussaï na nzambe, pasteur Ben, et si ko zali moutou na nzambe, respect na yo, merci beaucoup na balandinyo su abiso, oyo ba sepe la kanabiso, o ba ebi ete télévision na biso, chaîne na biso, o koko landango, papa, avandina mama, pe na libota mobimba, pe bo gozala jamais déçu. Alors, ndenge na loba amikonyo, son azana mouninga nanga, ndeko nanga lipasa nanga complice nanga ya mikolo na mikolo maman José oyo azasu ya ko présenter na binote na ko pesa payer occasion anika na ko pesa bino mbote. Bonjour maman José. Bonjour maman Odette. Boni yo maman. Za bien mikolo to za na biso bien pona ngolo ya nzambe na biso to za bien nazo profiter kaka pona au pays ça bande de nabiso ya pierre rejeté mbote pao no so bali na nabiso pao bali na kola nabiso nzambe pambo la bango na zo pesa papa bene kabatu mbote ninge vraiment et ni merci et bébé bisika zali nzambe amona ye po yende a ke ikolo kota li banga o ye bwaka maki et ko pesa ya ngo mutuya et ya ngo na zo pesa ye mbote ninge bien merci et bébé. Oui, ndeko na biso ndenge ka na uti koloba ete tozo koma na fin de l'année lentement mais sûrement mine de rien toza déjà na mois ya novembre déjà mi-novembre tozo kende alors tolinga eto solola na nuke biso na Kinshasa surtout tobenga kabino ba oboza na poto na États-Unis partout tobenga abino ba professionnel ba pro. Tu es un propos, tu es que ceux qui ont besoin de famille, de Kinshasa, tu es un bon cas, intervenir souvent de façon considérable. Il y a moi là, tu es un propos, tu es que binonde, tu es un moi et qui est pas un bino. Alors, tu es un bon maman José, tu es un bon cas, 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 tangwazana bomo koze la teke mutu akufa po oyako lakisa ete olingaki alors na wana mama José soki nazolo babongo eza po nani na remarqué mingi que bandeko na biso en tout cas bolimbisanga c'est la vérité c'est un constat la bandeko na biso ba pro ndenge tozobenga bango on dirait ki professionnalisme na bango et komi kotalisa makaka na tangwa ba matanga soki na libota mutu akufi bobengi mutu même soki pendant toute l'année depuis janvier til elo novembre boy atindele bino ata 10 dollars te joka bobengi ke mutu akufi lobi nango kodi yango yo atinde natinda na kombwa nani naloba nini mama José likambwana esala kanga pasi. Na koma kutu ko banga mbongo na bango ba bomba ka po ba kunda biso to ezani na ebite ndeko moko alobaki ote maman de toi nous a ko encourager paresse non je ne crois pas ote wana bino bolingite makambo e changer na mboka wana soki makambo e changer boko mona pasi wana te non ce n'est pas une question de politique. Et ça, quand il y a bolingo ya yo, na ba parents, na on a évité maman José jusque là, na zan a raison toté. En tout cas, avant ya nous la mutuna, na zo pesa maman Hortense Sambote, femme sage bâti sa maison, et na zo pesa maman Chantal, na Damag et na papa Richard Kabastele, mbote mingi vraiment maman Claire Binonyonso, bande ko ngai po balinga ka maman José nga pe ninga ka bino mingi na bo ba sepela na biso te ni biso po sepela na batu nyonso ya solo mutuna ya maman ezali ya bien vraiment ndenge olobi po na bande oyo ba bima libanda bazalo ko la batu moko ba bima ngamu oyo bango pe ba bika ka biso te ba kati mingi mingi to mona ka kaka oyo biso to zo bika mboka na biso eza ya kobomba te
tozana mwa pasi mingi vraiment talaka kalelo to komina machine a voter komina ngambo au to yebite so vitu ko kende ndenge ni tala wo lelo ezali ba wo bazo ulo poto ba wo bazo kende boy ba sangani solution ezo mwana na te to yebite ke e ba décembre wo to zolo ba ya bonne année wo to ko fetela ya mwana barabara wo to ko fetela mwana banda wo ngana zo senga ki wo ya kala to baby saka na ba wo bazo ko sabile biso bolamu ya kala to baby saka na ba wo ba kunda et tozo boya et ba topoto sala ke lo kote ba wo bazala ki ko kanisa ka bato te na fin de l'année o ko kanisa kata na likambo tozana ngo ata loso na mafuta mbira po ekote po to yebite ke to kozala ndenge ni emisio to koleka o to koleka te tala mboka na biso bino moko bozo mwana koleka na biso bino moko bobanga ata ko ya au bobanga mune ngana ko kende te décembre estila pona ke c'est que biso bato to ndimi pourquoi on monte bisous na décembre on est au coup fort na bon mot bisous beaucoup ni cela bisous botika pour le bagage qui ôte batouana tous ont encouragé bango balingi ko sala tete mboka ouyo batu bazara makasa ko sala misali ebele mabete ebele na kinda boyo moni mwana mobali azo mema saki ya masang o ezala taba 50 kilo 45 kilo mwana mobali a tena mukongo na ye a tena loboko na loketo azo que na bonne distance bon mon toboy toko le baki a ibe ni mu salate toko mona mama moko otere mana moya na sa cheya mai otere na mutoy kata ise sali dessin azo te ka ba mai wane 50 francs poko ki 5000 poko ki sa bana balia ande ko passe wana bazo landa yena mutu a tike oso mona mutu azo te ke loko na mutu bazo landa yena tike somba tike somba tike bazo benga na wana nyoso wana esola kisaketoza na posa ya kosala me misala eza penza penza te pona mboka oyo mopa ya zapi me ane oyo to yebike ebele bakanisa na bantu te mamode ebele bakanisa na te ebele penza basi babosana na banimero basi babosana babosana na kosenga na biso pe ebeka bakomongola eleki batye repondere ozo benga repondere ndeko yanula yo te bonongola ba repondere ane woyo penza boka ni sakabande toza la nana ni fiske losu na mafuta na ndako poto yebita tazele un onambipa losu wana uli na ba pona ngayi mamode tenazo sena mabobo balongo la boka ni sakamabe ye toza la kato ningako salate to komunisi tomunisi bango loko la baba umbo tomunisi bango te tomunisi bino mabete pona ngayi na mamu bongo na lobi mama Jose ya solo pasi ezali ya solo oyo nyonso tokulobi wana o politiko nini ezali nga mamode naza apolitique s'il vous plaît je n'ai pas de couleur politique sur moi et donc je parle librement s'il vous plaît alors mis à part politique mis à part tout ce qui peut être dit la famille reste la famille Nandimité que parce que maman José a zana politique naé ou bien na parti politique naé nga na zana parti politique nanga ndetoza subande côté côté maman José na monaka batu na sepela ka mingi soko koti na bus maman José rika mwana veya yoka kuna palobi fibo mais ba kiti nzela moko ba seki basé oya à défendre équipe naé ou pas défendre équipe naé si toléki et là konga na linga ki na beta c'était mingezaki kosunga libota sans tenir compte de la couleur politique sans tenir compte na ba soki biloko nini mususu a pembe ni pembe noir maman José pongai na lobby ezo salanga passe na moni ndeko moko azana ndeko naé na Kinshasa de quoi na zana poto aza bien nande to yebi aza bien aza na mukanda enfin pour na ko dévoiler identité na été na bika aza bien mamo de te na kati yote na ya solo la kana mtu moko na poto ayi sanga omone mikanda botala kawana iza la ka sorte de couleur iza kana mikanda mususu iza na capacité nde kwazo ibiso kana zana mukanda mukanda na yewana iza na capacité moko te ako memata bébé a commencé à commander. T'es maman, je suis là. Et ça n'a tinaté. Oh, on a le ban à Zapenza Mukanda. Naïe Bikaza Mukanda. De Konaïa Belli, Abeli, Abeli, Ayate, Kotinda Mbong,
au continu de la montre 10 dollars même 100 dollars n'a qu'une chanson moutou à malade et ça et coco caté mais et l'eau que ça la n'a pas si ce qui me choque n'est n'a le bac de quoi koufi yo trois jours après au débarqué n'a qu'une chanson baron rouba le bac oye au sein batapage maman José Kinshasa Kokunda Mutu et comme plus cher que fait un mariage au Kendokuta salle place funérarium place Bazo Tchebeng 5000 dollars salle aux huit cercueils aux huit corbillards aux huit liboulou kunana nanani na beta racete na likambwana parce que ça me fait mal oye Mutu a koufé peut-être avec 200 ou 300 dollars ndeko no wana kuka ikobika akufi yoyé okundie ok que Dieu te bénisse mais depuis que tu es parti ba orphelin batikala yaya bonne année yango ezo ya Noël ezo ya soko za mwana nzambe ndengo lobaka sacrifice ya solo offrande ya solo moi je crois que eza opesa na ba orphelin ou été maman José ils allaient bon ils allaient pas si bien vraiment ton dingo zolo ba tout ce monde on t'a zo bel les sungues zo ya te tamu ya zo kufa comme on est monté à Ozui billet ticket tout ça aye pour na coller là tout et tout ce zonga pe na bible vraiment diwa vraiment ils allaient kapo de kapo bota ma bisu tamu monto bota ma kapo bota ma na mama na ye na papa na ye ba tumi ba mais mukolo ya kukufa na ye ba tu bazala kake bili et sengeli pe mouvement moko et salama po eza suka ya mutuana na se ya moto même ba to poto ba kuki kotinga mbongo to zumona awa pe biso pe awa awa to zama pe ma modete o kuki ko mona ba tindi mbongo ke mutu azobela mbongo ya mutu azobela wana e koma ki pe na hopital wana ke mutu ayambi yango e komi ya ye e kosala na mama ka mais mbongo ya ba to poto pe eza na kape na bomo ya ko bikisa ka mutu te eza na ka lisungi et loko liwa soke tangami même mboweya et yate liwa ezali mutu akufa to mona kamabe pona nini mutu asabotaki mutu wana tango azalaki obela mais aye koya na tike na ye na biloko nyonso na fleur moko ya bien sombele kaka kuna maman José na kati yote nazalaki na semeki na nga moko vraiment paix à son âme ase mukoka mobali ya ye na nga na zamba maman leki ndenge naza na bomoi pesanga nga mona lia kosala te neti bamisusu wana bakoya kopesa ebembe na ngelali na se balinginga te baye wana po batalisake bayaki kosala po mokili emona me ngai oyo nazozanga bopesa ngai naza na bomoi te wana azoloba eza bomo biso bamikolo balobaka soki mabele ezobela mpe soki muntu azobela toko lobela mabele po ntango mutu akokufa tokokunda ye na mabele wana toki toko lobela mutu mutu wana akufeli biso mabele eza na maladi tokokunda ye wana toza na sika ya kokunda ye te eza lekola biso bato ntango mutu azobela tokoki komona yango lokola azalaka kaka bongo akobika azalaka kaka bongo akobika ntango bazolobake mutu akufi mutu nyonso ayokaka mabele alingaka nzoto ya mutu wana babomba yango po eloko lokola liwa toyebike ezali tomonaka yango lokola eloko moko spécial mpona bomutu na biso mais mpona bonzambe liwa ezali mutu nyonso akoki kokufa yo okei poto osali 20 ans otika mama na yo na Kinshasa oyaka te heureusement kutu tokoma ba telefone obengaka de temps oyebi ke après 20 ans okobosana elongi ya mutu omonani te jour okoya kota mama wana na kati ya cercueil yebisanga olelani omoni mutu moko akokende poto wana toza na ebele tosololaka nasololaka na bato poto vraiment eza na mutu mosusu 20 ans banda kenda nasalaki emission moko mwana mwasi akenda na poto bakangele ye na ndako mais azalaki awa aza koluka mwa mbongo na ye aza kozwa mwa moke ntango akomi kuna bakangelaka ye na ndako ya noko na ye mbula esililaka na ndako wana poto oyo bate ye banda kenda poto okoki kokende poto poto eza na makambo ebele vraiment mutu mosusu aza kuna soni wana alongoli na nimero
azana adresse pene te na poto na tout mon ebele ba 30 na poto azana adresse na ete chege kuna oui. Mususu na social wana mabengani yake iko mikoti sa kuna na makasi siko biso ataza banda kenda poto ye azana ye bien melo ko ikamusango za bien te ndenge nili mtu akufio ye ne question nanga yango nani. Pour y en a fait, tu boy, tu sais, pela, tu bine, ça la gâte. Et puis, comme tu as couffé. Maman, de tenazo, katayete. Liwa, mon tonic, mon amaka. Ngaïna sinamona. Mon to azo koufazana et l'okote. Tellement de gâteaux abouinazana et l'okota mokote. Mais tant on a nazo lal. O moni, et bembe, comme il a un gagné moine. Et kota na mort en gagné moine. Mort kawane, et kota du quoi? Omoni batu bali na matanga wana batu bame matanga misale misale kakaka omoni kaka eh mama José eh mama ezala kabon mais mon toza kuna tangwa zolele mama nanga kufi batu pe ah ti to sunga ye akenda kupunda mama ilingi kolo baki aboya ki pona kusunga mama ti e kokoza la mama wana ye pa zana iloko ti siko tangwa aleli zana iloko ti 30 ans ba ezala ka mama toza wawape toza wawape toza na bala totiki bato na bamboka na biso na do to kanisa ka bango te mokie yo pe komika na makambu kuna ebana ebo mtu omone bato bonso bakenda poto bakenda mabala mususu aza na mobali sika aza na sima ya mobali na hiyo aza na tan atali puto akala oyo la taka mama de to ke kinchasa zana zwata maputa mibale na chela mama o memelai atali puto akala oyo sur la taille ya bele maman de tabatinda la te bazamuki menga na mona batinda ka bazai bele eza na bai bele pona mama omuli ba mama mso to to kota ngai er mona za kota nda kwa zamba katoliki okuti mama hotel ole na moya za na bai mama lati alati bijo za ba chenette nini azana bana na yena nde loko ngana lingia bwana to zela te to laksa bango elamba kitoko na kati ya cercueil to kunda to sepe na sepeli na moni mingi en tout cas coup de chapeau na bawo basali yango bakomi o mama o fete 70 ans à partir ya poto ba loue sal ba eli mama bilamba ba bongseli biloko vraiment na sepela ki na actuana bande kunanga bino batu bolo baba français bolobi ete yebisa mutu ke olingiye pendant qu'il est vivant occasion ango yo to ekola msabino bino baba bokenda 30 ans bobo sana wana lukata liputa akala tindela mama bana barfelin bande kono batika tindela tabango eloko basepela baye bapeke to lia ki to sepela ki pe mama José poto clôturer ngai nakoki koloba po ebande ko banandi ya Pierre GT biskani sobozali émission Isaiah bino pona elugo zotala bisungi ngai na zongi sakabatu mingi mingi kaka na makomi oyo testament papa tikare biso oyo bato ebele balandaka yango oyo bazwa mitema ya misunye bazwa yango na mitema na bango pokaba bandeko ezalaka ke po mutu aza na poto te pokaba ezalaka don kobimba nzambe apesaka bato ezali mutu mosusu aza ta na eloko po pesa mutu boye kozala kapas tokoki koloba ke po aza na poto oto aza wate mususu pe aza na poto wana aza na eloko te mais ozomona aza na susi aza na compensation ya baninga momuke omoni atindi momuke omoni atindi mais aza na ebele te nyonso wana eza nzambe ndenge asala mutu na mutu na lolenge na ye mais tozoyebisa baebele baoyo bakangama surtout bandeko na biso ya mibali so qui moi na mobile avec poto a wo pe batro comme ko lot poti da mona po mona mobile na poto te hey wana beza eh eh o sa di perte mais ba na mibali baza perte te ba na mibali nde famille yango wana mobile mobile so qui moi na poto mi mobile mo transa za nse mo lubike wo yo nde rite na ngai wo ya kozonga na zere na ngai melelo to komi ko boye bino pe za ba na mibali pona nini ozo bosana na ndenge moko obosani libumu oye mema yo 9 mois obosani mama oya komi kotambula mama zali kosenga mama komi kotambula na pasi me yo zali nyonso wana ezola kisaki eza mitema makasi eza pona kozanga te pona kozanga peza te eza motema makasi po bato mosusu baza na poto naza na eloko te omona aza na eloko te me soki ayoki kalika mwa mutu omona esali ye esali ye mwa pasi yango nde na zolo bake ane yango t
to yebike ba hoye bazaka na mitema misuni bazali bobote mitema ya madam bosunga bantu pona periode to zoro bana bino au kisha sezali ya kukufa nani muntu akosa yote kisha sezali ya kukufa na domaine nyonso muntu nyonso zoro lela memo zanango naba makambo ezole ka hoyo bantu nyonso bazali kolela muntu hoye akomibeta tolo azate. Ils ont un groupe moko, ils ont un groupe mais belé, ils ont un passé vraiment. Et belé, ils ont un passé, Bino ba pro, tout est là que bino m'tema. Fin de l'année, angoyo, y a solo organisé, c'est prévoir, tout est bien que bon comme il en a fin du mois t, bon insérer biso na moi ba budget na bino ana, y a fin du mois ou bobi, avant que tout commence le 23 décembre. Mais moi je sais, je confesse, je crois dans mon cœur que qui mieux que ça na kati na mboko, parce que mboko eza ya nzambe, eza ya batute, et nos vies ne dépendent pas des hommes. Ça dépend de Nzambe wa sala que biso toza la bana ya Congo. Bokoyana Kinshasa to fêter pe kimie kozala po Yesu azay longo na biso. Mais avant boya bokanisa ba papa, bokanisa ba mama, mama Chantal Musoamba petite sœur nanga propre na yebi ke ozali o sepeli, na yebi ke boza kuna bozali ebele ebele ya libota baninga bino nyoso. Na mama na biso oh mais c'est pour la robinga et bon résanga Congo ami Ebi vraiment maman a Ebi était yosa maman abba nous boutique à la robosa na bisoté vraiment que Dieu vous garde fin de l'année zoya toko sepela toko yana janvier koloba été à solo libota ou ezana ba professionnel pour mon anaka qui awa professionnel azali pour que tia babi pe mukine koye baki babi ezalaki. Alors en attendant que Dieu vous garde, que Dieu vous bénisse. Ciao. Nkolo malamu na bino nyoso. Bye.